Awa balumière osa badirecteur, bamola bazali, bato bien oyo bazali. Voilà, Fivette Mayamba, je chante ça. Fivette Mayamba. Ah, moto ya moto atuna question na ye. Boni. Mais on dirait kaka senti kokonda, mais nakomo yesu monene, monene, loye monene. Mais parti ezopesa estabilité, ezopesa mpasi. Lelo nyonso tosalika likambo tozala te ke tobongisa ensemble. So problème eza te, tolala miyabe, tozala toujours ka mbangu eza leta mpona tozokende asalisa eza solution. Ma mpona nga, namoni yango te eza esengo so ndenge bato nyonso oyo tozosala mosala na bango mpe balingi na bango mpe na liboso na madame Belvita Nzela Patrona, papa mokonzi, Nzambe apambola yo. Mama Bita Kisombi, motema kati kapamala Asemila Claudine Olumbu, motema na papa the best. Merci ato asimba nde bokamanda oyo masanga na dali bakala loka oyo basali nga nazala libanda na minute oyo. Merci mpona bino nyonso. Nene ya kelokelo aussi, ma famille Manya Malika Kastemo Tokosilipinga Mamokuba Fachi Pangola, famille Kazalea Jiska Solo Momoura de la Prince Jean Makinisi Laurachi Mawete Carmen Odia Biaka Nzanga Kastemo Ladona, à toute ma famille, hein. Donc ma tante chérie Sandrine Makuya, mpona badémarche nyonso. Donc merci beaucoup na bandeko nyonso prêtre banguluba soki ensemble, la tante chérie Orlette, donc bato nyonso batikali ngai te, papa Gilles aussi, bato nyonso oyo bolandi biso ata soki banda banda butu. Merci ya bato nyonso bolanda madame, famille mobimba yango oyo eza teke tosala butu ya totelema tobosana na bato tokanga nde yango tozala na bolingo, parce que eza bato tozalaka erreur na vie. So likambo eza kozala pression mamuna ya leta, même na bible ezalaka mabe abomi yo déjà. Donc c'est pas bien. Bino bomoni yango esengo lololo lere na na ya Gabi, je te salue, merci beaucoup à toi aussi, maman Teresa, merci, tosololi ensemble. Tokende na mbala moko, tokende na français, tobanda mbala moko. Fivette Mayamba, oui. Atangaki yo, ozalaki déjà. Mokonzi la baronne. Fivette, ozalaki lobi, okendaki, leçon nini ozwi par rapport à makambo oyo nyonso oyo ekomeli yo? Non, soki tobi leçon, c'est trop dur. Eza ke tosalaka mosala ya YouTube, nyonso yebi YouTube nde ekendaka. Nene ya nde oza boye, oclashelaka bato otinda mutu na parquet to mama mutu bisika pasi, parce que mutu moko baclashele salaka déjà ekwaka, parce que toza bato. Donc ngai na ngai mo personnellement, ata ofingi mama na nga, tata na nga, bana na nga, libota na nga mobimba, jamais nazala mingo na l'état osala yango 15 jours, parce que toza bato. Nasali pardon na bato ya théâtre nyonso. C'est très important, ouais. Donc oyo nyonso mpe nalekaki bino, donc famille théâtrale nyonso. Très bien, bravo. Bravo, obete maboko te. Bangima par rapport ya kozalaka moto mito tosalaka, nakolinga te baza bien, baza kozala Belgique kanda na mona tete matiaka kimia. Ma Therese ye na simbi ya minga lokola mwana. Te, ma Therese se comportait lokola mama, ouais. Toi aussi, mama ya Mao, ya Mao, ya Mao, mama ya bana Jani Fayi, merci à toi aussi. Bato nyonso ozalaki wana, oyo ozalaki nanga, oyo ozalaki nanga, tangela bato bayebi, otanga bato baza important, oyo baza oyo basala théâtre solo. Te, so te, kende mbamba. Donc à ma grand frère Omelette, bolingi ngai, donc maître na biso, maître Armani, merci pour tout. À Cynthia Bokopolo mpona intervention na toi. Si je suis mata nyonso babengi nga desi kofungola na bwaki ofanda kimia kuna. Faites Mayamba, ok, namoni ndeko nanga ndenge ya poso baquestion te, mbangu bato baza mpena besoin bayeba nano ebandeli likambo ngo ndenge ezalaki, ndenge bazwaki yo wapi. Bazwi nga na porte. Ngai mpa na nga eza nango populaire, mpa na ngai cible quoi, moi mpona kibimba déjà, parce que c'est pas bien. Navandaki na tosomba biloko na olamba, nayebi na olamba, donc naye bakoti bato na biso bayebi na bango mpe nga boni bataka na tala na telefone nde mpe biloko ezalaka so bayoka yango kokende te, osala okende na natelemi, nalati bilamba soki dema bango mpona bayalati na porte boyo wana ya ganye, nzoka nde moko. Balobaki yango babi azosouffrir. Non, non, surtout komanga navandi libanda, toyaki na bandi na Jansi lelo. Libanda ozalaki makati, ozalaki libanda. Navandi nanga libanda. Bashiloki aba ebele, basusu naka na bashiloki nafani nanga, omoni bamasa nanga tout bazalaki de fier nanga, omona nga bango soki baza boye bayoki esolo. Donc tolingaka soki toza na problème, tosololaka. So omonke peut-être nalingi bato kombo nanga na boye te, napoyi nanga na oyoka leta te. Donc problème oso ekomi tipo eza mpona la richesse. Ben oui, parce que todefendre la richesse. Mais opesi la richesse merci te, parce que nga nakomaki wana na 8 heures, nakomi wana na 8 heures 30, nakutaki la richesse déjà wana, malgré ke ye te moto atindaki yo, mais quand même loko olobelaki nkombo na ye, assistant du début à la fin. Merci makasi, napesi ye merci. Azalaki na président Mike oyo tosala, eza intervention ya ndeko na biso ya chronique te, eza intervention ya motu ya théâtre oyo baninga na bango moko basalaki eke azala lese. Biso tozwi ye, tozwi ye mpo toteleke. Nicolas Mokonzi aussi, que te salue, de gros bisous à toi. Nakolinga te ke nasala eloko moko boye parce que mpo na sentiment, non. Babiso bakotama bato mpo ani non na monde na niti toya lelo. Napesi baconcert nanga tout nde toza boye, biso nyonso makambo Tokota te. Moi tokotaka yango te. Loba ngwa, loba makambo ata théâtre. Eya butu, eya moi, tokotaka yango te. Bapapa babongisa sujet na bango ya biso te, totika bango parce que balingi na bango biso te. Mani obi nini? Boya na YouTube te. Mais bango mpe bakoya, bajournaliste bakoya makambo na bango, bango mo baloba. Wana mani ya malika alobi bon, parce que donc kanda ezali. Soki baye nango na YouTube, biso topesa opinion. Te, kopesa opinion eza mabe te, ya kopesa opinion eza mabe te, mais totikala na toza baprofessionnalisme, totika au milieu du village, tozwa part ya mutu te, omoni, parce que makambo boye kobandelama eza bien te, parce que ntango moninga biso azalaki na esika mpasi, biso nyonso lelo mania yo azoloba aza miso mvimba, biso nyonso lobi tolalaki bien te. Nalobi boye, cachet eza matanga te. Bo miso evimbi. Cachet litoko eza matanga matanga te. te. Ona okelalisa motu mpo so cachet ezali matanga, me tokende olalisi. Eh. Ocomprendre, c'est-à-dire cachet so omemi ngai, yebake omemi nga mpo olakisa nga ke ngai na yo coin coin. Cachet eza bongo, cachet so omemi nga, ngai na yo coin coin, tosololaka te, totikala bongo, topesa na mbote, topesa na mbote, topesa na mbote te, topesa na mbote te, tozala. Mais mutu mosusu- Nayebi boye, tozala ndenge ya kopose na question te, mpo nga te moto oyambi nga, ngai na yo intervenir, ocomprendre? Yo moto oyo okotaka ti nabi boye, Nene. motu mosusu akomona ke olie bosimba na nzela bobunda, apréféré leta ekabola bino à l'amiable. Après leta likolo nango ezali. Donc yo moko mpe kuna ozofinga bato. Nalobi après leta eza par Réconciliation. Réconciliation eza kaka tosoli kaka sava, totikani, me totiani suka. Eza mpe likambo te oyo ndeko na nga, famille na nga, famille so ezalaki famille, mais cachot te, famille cachot yo okanisa mwa mama na cachot, okanisa te. Donc c'est-à-dire eza normal kokanga Fivete mpe biso mpe toboyi te, eza barisque ya métier, mais sikoyo sukasuka kaka tosola te, koyaka te. Biso mpe biso mpe biso mpe biso mpe so bango babika violence na bato ya théâtre, biso mpe tolinga violence te na bachroniqueurs te, malgré bato bamona biso, bamona biso baanti valeur, toa baanti valeur te, tosala mosala. Mais tokota makambo na bango te. Tokota te, batraite yango na bafamille en privé. Soki ye topesa baopinion, topesa te pwani, topesa te pwani na bien. Nalobi boye, topesa baopinion te, tolobela sikoyo banani baa bastar. Soki olingi okoma star, senga Nzambe motema monene. Soki olingi okoma star, senga Nzambe mpe motema monene, po kozala star eya facile te. Kozala star eza bato bafinga na bien. Faloni Bitodi aliaka, akenda na toilette, atambolaka. Faloni Bitodi afingi Sila combien de fois ya bémission? Faloni Bitodi afingi, afingi Sila combien? Seke Sila aleki bango tuna esprit e basopi mpena boule, omoni wana basopi boule, et puis elakisi mpena ke Tomoni ape baa mo mibale défaut. Bafingaki mpe Belvi makasi, baa mo mibale ya mibali bafingaki mpe Belvi makasi, olobani mpo Belvi. Soki obinaka ke mwana mo afinga Belvi makasi, naye kodéfendre Belvi, poso mwana nafinga Belvi, seka na niveau Belvi te, yango nafingi Belvi. So nayo défendre Belvi apo mpona baketia Belvi na liste ke ye moto atinda biso, tokokumisa mpe Belvi te, tokokumisa Belvi te, mais toyebi ke Belvi chaîne esalaka ba 100 ka ba 200 ka na 24 heures. So chaîne no esalaka 24 heures te, so naye kokumisa Belvi, koyoka motema mpasi te. Bon, tokomi koéviter ka ya Belvi parce que ekomi ke o Belvi kotevi. Sikoyo tokumisa nani? Tokumisa nani? Tolobela bato baosala makambo emonana, basila bisala, basala badesaka na 24 heures. So tolobela yango, eza jalousie te. Te, eza jalousie te, mais toloba, tolekisa maloba te, parce que ezolese bato mosusu. Posa bino eza nini? Tosika tovivre ndenge tozala na baartiste ya comédien te, tobunga bango, tobeta. Totya na suka. Nde tobosa kobeta masolo balwambo, po lwambo akuti lelo akufa, me tolobelaki. Tosala bongo. Tokendaka te, tokipaka makambo na bango te, bato basalaka mpo na bango. Bango batika mosala na biso. Yaya nalobi eh, kota na boye, kota na kati ya chaîne na nga. Okokuta émission ya comédie so eza eza tala mosuka ya video moko. Franchement, mais yo mobeta ba vie ebele. Baportela biso. Mais analyse makombo na bango. Nene ya. Oyebi oyebi koloba ya banani. C'est ce qu'on a dit. Olingi toloba ya nani? Olingi toloba ya nani? Nabi bamusicien babaya bino to bavérité, bamusicien babaya bino mpo ya impolitesse. Naotya en général ntango asengiza malembe, ntango naotya natiaki en général, na mikotaki na kati ngamo mpe na mikoti na kati. Donc elakisi ke biso nyonso tochange. Omoni eloko ekomeli Fivete, epesa biso nyonso mayele. Tozala analyse, yo osalaka analyse sagement, kosia baninga na erreur te. Ofuti na leta. So moto ya théâtre, so moto ya théâtre afuti yo, funda ye oyo osala sagement. Kasi yango alobi atika. Ndenge ya koloba bongo, ba artiste comédien tolobela bango. Mutu ntango azwaka vie na ye, mutu ye moko azwi vie na ye, ayetalango est-ce bango batindaka ye? Mutu atale vie na ye ye yaka moko. Pardon na bi nene ya mabe ezaka po tolobaka bavérité. Makambo mosusu, mutu mpe akota na manque ya gérance ya bapropos na ye. Mutu mpe akota na manque ya gérance ya bapropos sa compte tenu ke ayebi te ke ekolese mutu wana, ozomona, mais Yango alobi ya lokola balingi te ocomprendre makambo koloba eza Nalobela ebele. Sila. Non, non. Nalobela Sila, nalobela Peshanga, Tolobela Sila, nalobela tolobela Sila, nalobela Delphi, Peshanga, ya nalobela Duchesse, Delphi, nalobela nalobela Tendresse Bibi, nalobela Karine Mokonzi, nalobela Mayema, nalobela Mane. Bango balingi baloba te. Balobelanga Tendresse. Yo ozalaka moto ya théâtre ti lobi babengana na théâtre. Aza deux rôles à la fois. Aza au milliomé. En tout cas, merci Mania, merci pour l'intervention na yo. Bien parlé. Oh, basali biso, babomi biso. Oh, basali biso, babomi biso ya makasi, babomi biso, babomi biso déjà parce que nde tozalaka so deya bafuti yo na leta mpo ya Gabi. Ntango abimi ye oyebesesama nini? Nga kaka bozomona ngai yo un jour non, c'est importante naaka yaya boye na boye. A bazofinga ye Gabi. So ozalaki mpena yaya na biso, olinga oluka biso baleki na ngai ye. Ah, pourquoi bokela likambo boye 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 boye? Biso tonga to so ayaya soki tokende nango mabe, elimbisa biso. Mais oyo osali, olakisi biso aya na biso te, okela biso ntina parke. Alors ekomi te, tokomi tozwani ba distance, bino bozwa distance, biso mpe tozwa distance. Moto ya théâtre ofingi mpe konifwati, tofundi yo. Tokoya te, mama na biso mpe bino mpe boya te. Tokabwani, tokabwani mpo toka mpe famille te. Nabi boye, jalousie na toyebi place euti. Sila na Bellevue baa banombre wana, babetaka basanga badesaka na un Yango jour nde deux epesa jours. bango te. Omoni likambo wana, Malika, c'est bien bon, mais bato bakoma kokanisa lokola bozokumisa Bellevue eke bata théâtre. Est-ce que eza Po toloba mabe vérité. kokumisa? Nalobi e naye kobwaka ye Bijou la reine, naye bodeklara ye Bijou la reine, nabwakaki bodeklara te. Natuni, nalobi boye, bafinga ye, bafinga Piero Ndombasi. Ngai nasolola na Piero te, na numéro ya Piero te, mais nakende na defenda Piero. Boyebi yango? Est ce que boyebi yango te? Tozala bato quand même, tozala bato. Ezaka te soki likambo eza, fo bakotela kaka bino, mpo nika fo bakotela bino. Donc nalobi likambo ya Piero Ndombasi, ngai nakotela Piero Ndombasi. Nani oyo aleka alobaki Malika bravo, bafingaki Piero, yo oloba, olobaki, olobaki oyo alinga balobela ye te. Nalobela ye te mpo oza star te. Oyo nyonso abika aza star ya maboke. Na olobele ye Gabi nde aza na ti mokili ekufa to nalobeli ka mpo aza star comédien, tolobela ye. Fivete aboyi na ye. Po totika po tolobela bayini edo. Non, non, baza bastar comédien, tolobela bango. Biso tokonti koloba, tokangisa biso mpe kaka. Abe bongo. Abe bon, Yaya. Tokonti koloba, ye mpe andokenda biso kaka. Eza problème te. Biso tomona ya Gabi aza na ye yaya, ozo comprendre nene ya fo toloba vérité. Tomonaka ya Gabi aza yaya. Nde nauti oloba, moto mosusu akota na manque ya gérance ya bapropos na ye oyo sans compter ka olobaka ata mosusu elese moto yango apeyisi moto ozo mpe. Tolandeli mpe bien ya Gabi, basalango mpe na compte ya vedette na bajournaliste baa na nsima. Bajournaliste oyo toliaka na bango, tomela na bango, baa na nsima. Ah bon. Bakende kopousse mpe ke batindiki ye Gabi aye moko te. Wado ezalaki na mondema ya Gabi, toyebi ye Gabi osalango te. Bonga mpe motema Bato nde. bakoti, ozomona bato bakotaki, basangani, bapesi baide, basoutenir. Ozomona na ye Gabi ye mo alingi asala ngo te. Eske ye Gabi onde ofingama lelo? Bonde ofinga ye Gabi lelo. Ye Gabi afinga mai mbala ebele. Pourquoi akangisa bato te? Kaka mpo na lelo. Intoxication ba hypocrite nde tomo. Bongo manya depuis lobi oza na kanda makasi. Voilà, hypocrite joue à deux rôles. Même na biso yo sani. Ici c'est la famille. Kota lele quelque là na mwana mais bada 4 heures là de 5 heures de Moura de la bonne la yolo toute la bangola. Makambo na kelibota c'est la famille. Naloba boye mpona biso bakonzi biso toza toujours ensemble soki tozocree eloko moko entre biso na réunion moko oyo eza kele tokosala yango mpona eloko moko bineti mbembo osiki na festivalité na mabe dilekisi kevin mpanda merci na bino nyonso Karine Mokonzi aussi hein baronne c'est ça na tolinga tosala eloko moko boye omoni bato bazalaka ke ozwi na atindaki yo na mwana wa maboma bandoki yo de fou et de folle bandoki osala tata moko boye ozwi na atindaki yo et puis sotali boka bandeko na biso tozala na bango basala bafoka mascara vérité c'est la vérité moko la devant l'état afinga boye afinga boye afinga boye na lingi na kongo soki oza plaignant oza soki oza ata oza na réseau soki oyotinga oza kaka na tort donc juste kongo ozaka mbongo na relation soki afinga aza na relation non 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 te koma porte déjà toloba vérité eke wana aza na relation wana ba relation te te na benga relation tata biso nzambe nde mokati makambo so nazalaki likambo espese bakende bakoloba bongo nakota mabenga te mais nzambe azali kaka aza libanda laseke ekotangama te donc bato ya théâtre komona nga na vanda na kiti ya gabi ete mayamba tanga komoko plus jamais plus jamais même en bien même en mal non non plus jamais faut inviter comprends ena bato mosusu baterese aussi plus jamais ena bato mosusu wewe te po makalunga nabi boye nde toza boye omoi tovandi boye ena bato mosusu nde baza boye bamoni ka ya gabi na parke na moma bino moni parke tondi bandeko bato ya théâtre banga baboma ngai nakufa beli nazanga nga mais c'est quoi ça au juste ebele ba émission tofingi bino madame gucci kaka oh non non na vainqueur mpona kamwa bino tala o bino tonoloba na bino wana natala ngaka devant l'état ngume devant l'état baba devant l'état natala bino parce que nada devant l'état mibeko etikalaka mibeko oui donc ya bosa sentiment mpo omoni ya gabi ake ofunda nga na parquet yo mpe okebi kende naza koya ya gabi esili nga mpe nakende mama papa bandeko kotanga so bakombo na bango te eza bango kaka baexistaka susu te na bino kuna oyo nasali na ya gabi esuki lelo mpo na ya gabi yo so bongo nga mpe naokende na grande instance nga mpe naokende boye mona evenema esalama moi libota oyo la mosusu ezala mabe po okutu ya gabi azwi ntango asala na deko na trop par rapport na ye po esali ye mpasi ya motu mais azwi ntango ya olimbisa nga devant tout le monde ke nakokatala leki alimbisa esili esili obi oloba susu te tika makambo wana ekoki ekoki Merci beaucoup à tous les partenaires biso hein. Bato batikali biso te parce que hier moi j'étais avec Fivette depuis 14h ti 22h. Ok 23h nazalaki donc Justine Mata la partout na motema Aminata pa abengaki Aminata son père motema mabi aussi donc tozalaki vraiment ensemble libota Merci beaucoup na biso kotikela biso te bato kosoutenir biso ndeko biso nyonso tout ya presse euh, Moura de la presse Grace Temo euh, Malika euh, Laura Kiniki Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss wana napesa yango vraiment ya mopanzi bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga mona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te. Donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV. Vraiment, ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger. Donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te. Donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV. Vraiment, ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger. Donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te. Donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss des boss.